Chikash. Loboko. S'il vous plaît, Chikash. Loboko. Et là, Yesu, alléluia. Fais alléluia. Vraiment, je crois que Nazariko Kalisaboyete. Le Saint-Esprit est à l'œuvre. Je te demande d'ouvrir ton cœur pour recevoir, pour
pour accepter cette puissance capable de transformer ta vie durant ces assises. Ce qu'il te faut, pas beaucoup d'efforts, mais ta foi. Or, la foi vient de ce que l'on entend. Mais ce que l'on entend, c'est la parole de Dieu. Prépare-toi maintenant à recevoir la parole de Dieu. Je crois que nous n'avons pas beaucoup de communiqués à vous donner ce soir. Traverser. Je crois que demain 17h, nous allons clôturer avec sanctifier l'éternel. Approcher pour sanctifier. Avec révérend Jacques Chomi. Mardi, mercredi et jeudi, on va entamer une autre leçon avec le professeur visiteur qui va nous enseigner s'il commence à approcher pour être protégé et vivre ses promesses. Mardi, mercredi et jeudi. Mardi, mercredi, jeudi. Avec le professeur visiteur révérend Kafuidi Lumuluakan. Na elongona révérend professeur Kafuidi Gérard. Après ta Bible, ton carnet, et ton téléphone, c'est de marcher. Si le groupe du bois est là, je le donne 6 minutes. 6 minutes. Groupe du bois, est-ce qu'il est là? Groupe du bois, est-ce que Bazawana? Comme ça qui comme pour nani. Qui groupe du bois? Quand vous voulez le voir Yesu. J'ai confiance. Gloire, gloire, gloire. Ndingimba Yesu we wakafira kukolokota mashirima ibyagafweka walubwa moyo wani mashirima ibyagafweka mbwa moyo weba Ningima Yesu we wakafira kukolokota mashirima ibyagafweka bwabwalumwanyi mashirima ibyagafweka mbwa moyo gweba kukolokota Yesu matuta mapenda tatu mashini mai byagafweka
Sonso kulianza mashini mai byaga kweka mwata Fuma mulumani mashini mai byaga kweka Mulume waka patulaji yadina mazamye Kamwa yuda waka patulaji yadina ma Tatu kakwaluse Imama nyatini mube zanzamye Mwana moyo wa nyime mae Yesu wakaki mae Jitukuja kumpana Yesu mulukita Kitukujiniji Satani kweza pete Kitukujisatu Mwabirai wakabika Udini moyo watendelela Yesu Dini byoso muchanza tenda zabye Yesu wakakenga Kasiba bosali yosani hai naboringo na yo mama Kutumwani kusituluka Yesu waputa wabibangu Yesu Kutumwani kusituluka Kwena mwana wa muntu nzabye Kwena muzambi bala Neutuwa ye bulwendu Uliwamu mwanelu zambi Kachidini tendele na zambi Yesu wakake naye Tukashidini tuendelela Kwena mwana wa muntu Wakuamba meyi amashibizamye Kwena uzambi bala Utuwa ya kulwendu zamye Yesu wakake nae Zendeni kwangani wani kunga ye Mema Wetu kwene kunga ya mema Zambi wa moyo Kujiwe wa Yesu wani Kujimeri ya moyo Kujiwe wa Yesu wani Kujimeri ya moyo Cheye meno shane yo Siwewe Yesu Jipungana yetu jetu Nani mwabo Beta mulolo Yelo ye mazambi wani weyo Masia Eni shadai Tatu wani weyo Masia Yesu wani Wakasana mtoto chani Wewa kumzikira Wakasana mtoto chani Wewa kumzikira Lesawa Majilelu Zambia Abisunda kumona Majilelu Kababani kumona Wadimu salama Duna changa Duna Kota Wadimu salama Duna changa Duna Kota Nigangala shimeji Zambia Nagani shimwadi tato Nagani shimeji yo Nagani shimwadi Mwakani itangile Zambi Bami logo ya yeye Zambi ani matakabila ngakapawange Mema tina mungu wata Zambi Bami itangile Mwasuma ngakapawange Mwasuma ngakapawange Mwasuma ngakapawange
banditsanyile zambi wanimba milomo yayi zambiani basumba pamwe zambiani tetomuleko chilimu nidangala shimeje zambie yandile sumwaje dangala shimeje shamwani nani wangu kula bisonjile wangu progresa mzandi wa moyi munenga mwakudigireyo wangu kushimudinga mukumva zambe mwakudigireyo wanjira bambaleka fiji kumbeye ele chungundulila yelo imazambi wani weyo masiye eleshadai mtatu yezi wani we wakasana mchota chani wewe kumikila wakasana mchota chani wewe kumikila nisawa kadilelo zambi kumona ye kadilelo kapawa mizambi kumona ye kadilelo zambi kumona ye ngadi musala bena chanda bena bana yanenda tatu ngadi musala bena chanda bena bana yanenda tatu mwapani tangile wasubanga kakola na muzambi mwapani tangile wasubanga kakola na muzambi bendele mu mashini zambi wane mema kumagase bandi tangile zambi wane bandi longo yete zambi wane balwata bilenga zambi wane tatuka tuyamu tulwata bandi tangile zambi wane bandi longo wane zambi wane basumba pamu zambi wane tete mulefu chinde lidanga ya shimeje zambi wane byandi disumwadi tate danga ya shimeje zambi wane mapani shedamba ngani wasumile ngani wangu atakuchaza ngani wangu kule bisonji zambi bidi kumesi kwa oyeye tatwani bakwamba ni wewe kwa kuleta wala tatwani bakwamba ni wewe kwa kuleta wala bakwabu bakupenda ni wewe mulandwa Yesu amwana bakwabu bakupenda ni wewe mulandwa Yesu amwana bambi la silungu chadine makingwalo wenu tatu bambi la silungu chadine makingwalo wenu silungu cha shadai zambi mwena bantu silungu cha shadai zambi mwena bantu mamwani bakwamba ni wewe kwa kulela wala mamwani bakwamba ni wewe kwa kulela wala bakwabu bakupenda ni wewe wangu mbwa Yesu amwana bakwabu bakupenda ni wewe wangu mbwa Yesu amwana bambi la chilungu chanule lukingwa lubenu mamu bambi la chilungu chanule lukingwa lubenu chilungu cha shadai zambi mwena bate chilungu cha shadai zambi mwena bate Utwani bakwamba ni wewe kwa kusela wala Utwani bakwamba ni wewe kwa kusela wala bakwabu bakupenda ni mushika walosha chumba bakwabu bakupenda ni mushika walosha chumba bambi la chilumbu cha disela kingwa lubenu tutu bambi la chilumbu cha disela kingwa lubenu chilumbu cha shadai zambi mwena batu chilumbu cha shadai zambi mwena batu besa mulolo besa mulolo besa mulolo besa mulolo
Chicas, la boko. Ngapa koshi. Nakati bango. Mwana bakala bosunuka. Anu pa moyo si warka bindi. Mara mo kala kala makanya kimbaka ya. Rema. Ele chanza kulu. Tamba la boko likolo. Tumikira jina ja Yesu. Sema kombo na Yesu. Tu t'apprêtes ozali komibengisa pour recevoir la parole de Dieu. mpona koyamba liloba la Nzambe. Tokei Yesu. Yesu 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 Yesu. Gloire à Dieu. Acclamons pour le roi des rois. Je voudrais vous présenter l'orateur maintenant. Le professeur. Les professeurs Visiteur. Mopaya Ateyaka bien. hein? Bademo pe bayokelaka ye. Vraiment Pe baki makambangu. en tout cas Il est le professeur de la foi. azali molakisi ya kondima Si tu peux bien le suivre. soki okoki kolanda malamu Soko kolande malam. soki okolanda malamu Il professe sur la foi. akote likolo ya kondima Et je te dis que mpe nazoyi biso boye ça peut stimuler ta vie ekoki mpenza kotindika bomoi na yo à un grand changement. na mbongwana monene Tout le monde nous pousse. nayebisaka bino boye Si tu veux que la parole puisse faire beaucoup de choses dans ta vie, soki olingi ete liloba na nzambe esala makambo minene kati ya bomoi na yo tu dois commencer par aimer celui qui va t'amener la bonne nouvelle. okobanda kolingana na moto azali komemelo sango malamu Si tu vas commencer par l'aimer, soki okobanda na kolinga ye tu se connecter à lui, okozala okangama na ye il y aura le téléchargement direct. ekozala na téléchargement ya mbala moko Ça va se produire, ekomonisama ça va jaillir, ça ekosopana va transformer ta vie. ekobongola bomoi na yo Et ce soir, boye na poko oyo nous sommes bénis topambwami dans ce service du soir na mayanga oyo ya pokwa de combat et de délivrance ya bitumbu mpe ya bokangolami avec la présence na bozalisami de révérend pasteur ya révérend pasteur Baya mbaya Kafuji Mwabon kafwidi mabuto Imana Kulu atema likolo te biso na pokwa lelo Amen. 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 Uji muntu waja kalengela. Osali moto alibaku malamu. Mwene Kristo katu mwene dia kabito mwene dia kalengela. Mokristo azalaka moto alibaku mabete azalaka moto alibaku malamu. Kadi kwene mwakudi ambaye. Kasokoko milo babongo te. Milo bete nazali moto alibaku malamu. Ndi mwene dia kalengela. Lobete nazali moto alibaku malamu. Merci Seigneur.
tondela nzambi tatu wa bukolo bonso to asakidila naliko tondo nzambe na nguya nyonso matondo yeye mumanyi wa bikondu ni bihungu ni mwenzeji wa maana ye moyebi ya bileko pe tango pe mosasi makambo indingela révérend pasteur nazali kotondo révérend pasteur professeur académique vibrator voilà ça va pango na yo mais ce n'est pas facile ezali na bopetete bon kuita bangana pona kondimana kopesa na motuya ce n'est pas facile eza bopetete zambi amubene sheme mwene ndikubene shakabiti zamba pambola yo ngai moko kutu na pambolo lisusu mujina ya Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo amen amen chena mumanyeni kacha wabanga kwangata chena bwalu chitudi nati na yebi te na sosolite uto bandiko so mama na likambo to sana yango pour s'approcher pona kopusana avec assurance na kosukisa manyonso du trône de grâce na ngwenda ya ngolu zambi kadi mukwenzela bwalwa zambi kwenzela bwalwa soki nzambe asalelo na likambo te lelo akosalelo likambo amen amen katwena tushingakana to tokoumela te turi tuye kumukanda wa Binebel chapitre mwina tokokena mokana ebebele mokakwa mine chapitre mwinayi verse wadigini mwinayi chapitre mwinayi verse wadigini mwinayi toni kwa wadigini mwisambo molongo ya mine kosote kotanga 14 kino 16 Hébreux chapitre 4, 14 à 16. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Ainsi, puisque nous avons un grand souverain sacrificateur qui a traversé les cieux, Jésus, le Fils de Dieu, demeurons fermes dans la foi que nous professons. Car nous n'avons pas un souverain sacrificateur qui ne puisse compatir à nos faiblesses. Au contraire, il a été tenté comme nous en toutes choses, sans commettre de péché. Approchons-nous donc avec assurance du trône de grâce, afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce, pour être secourus dans nos besoins. Amen. Mukando wa Ebelu chapitre mwinayi verse ni mwinayi do misambombu jombala mudina Yesu Kristo nongo tulemina imomo ditaba ditulonda bwalo tudi ne moto angajimu hite bunene o mufika to ne kumeso kwa vile mukulumene ke Yesu mwana wa vile mukulu katona ne moto angaji munene uri muhanga kukenga netu mubuteketa bwetu kadi mutu angaji wetu munene bava bamuteta mubyoso mudibu baluteta twetu kadi yeye kava mweze bubi nangu tuseme nayi neditekemele dyoso kungwaso wa butumbi wavile mukulu mwaba udi utuleja ditunanga dien netuheteku dijelimishe dia mibi netulejeku mudi utunanga bwatuhete diambuluishe diba dyoso ditulekengela amen. Mva muso babala mikanda miko abu nazaki na posa batanga mikanda mosusu tushala kudiakula mikanda mimana kubala totikala na koloba mikanda bauti kotanga batu badila kabidi mukanda wa Efesu chapitre 3 verse wadigini mwa nedigini mwibiji. Nous lisons l'épître de Paul aux Éphésiens, chapitre 3, 11 à 12. Selon le dessein éternel qu'il a mis à l'exécution par Jésus-Christ,
Jésus-Christ, notre Seigneur, en qui nous avons, par la foi en lui, la liberté de nous approcher de Dieu avec confiance. Aussi, je vous demande de ne pas perdre courage à cause de mes tribulations pour vous. Non. Gadi mohit. Balulula. C'est 11-12. Selon le dessein éternel qu'il a mis à l'exécution par Jésus-Christ, notre Seigneur, en qui nous avons, par la foi en lui, la liberté de nous approcher de Dieu avec confiance. Amen. Amen. Videmokolo uvamweze langu. Bilonde shila mejiende akashidi. Avai mokombe shila kuri Yesu Kristo. Mfumo wetu hamane Kristo utilituitaba tulimo akusemena kuri videmokolo komete kenena mwetu musu. Amen. Bala mukwa. Ephésiens chapitre 2 versets 8 à 9. Ephésiens chapitre 2, 8 à 9. Car ce n'est pas par la grâce, car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par les moyens de la foi. Et cela ne vient pas de vous, c'est le don de Dieu. Ce n'est point par les œuvres, afin que personne ne se glorifie. Amen. Amen. Boalu videmokolo moto songile alokolo saluendo hatuhu nono kanufa ne chakwenza cheno chiva anu kwanisha muditaba diha edi dialuhandu lwakuni videmokolo lohandu galena lufuma kumidimuye nangu muntu na shahumwa kela makudi temba. Amen. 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 Alléluia. Butumbi bwikale kudulo. Alléluia. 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 Hosanna. Alléluia. Alléluia. Tubikila wetu mukalenge. Alléluia. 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 Hosanna. Alléluia. Sangisha makande. Sakisa makasi na yo. Julu ndimana kukamuka bodiaka na biebalel. Wewe si umefunga mapana bolamu na yo leo. Gloire à Dieu. Teleje. Yoka. Akachiheba ni nzambi hajimutwangaje. Na katikati na yo na nzambe ezana mosangisi. Mutwangaji wa mushindukai. Mosangisi ya lolenge nini? Mwakwiji wa mushindukai. Nganga nzambe ya lolenge nini? Mwakwiji ujimuula ntenta ni luse. Molobeli o atondi meke na mawa. Wow! Yo, Udi mwakwikala ukeng. okoko za lozo nyokoma. Kadi. Kas, Udi kankamika. uzali komilendisa. Kadi Yesu. Kasi Yesu Mumanye ni udi ukeng. aibe to konyokoma. Amen. Alba ngumva. Bazali kolanda ngai. Batu kabena mwakumwana dikenga jeba ni kimba basa mesu akumwana dikenga jeba to. Bato basala miso te ya komona place na yo pe basala yango ya kososola yango te. Batu
moto kabene mwakumona dikenga die bakoki te komona pasi nase dikenga dianyito to ya ngai te wachini mpona nini walukimba basa mesu akumona dikenga die bato mpo bapesi bango miso ya komona nango pasi na yo te kudi umwehela eza na moko kudi bubasa mesu oyo bapesa miso wakumona dikenga die ya komona pasi na yo bali bangumvanyi bazali koyoka ngai bali bambani bazali koloba ete kimwakwidi ezali molobeli te udikayi mulabula to oyo ameka te umwakwidi mulabula oyo monganga nzambe ameka mumva mudibi bisama ayoki lolenge ekosala pasi mumva mudibi bitatisha ayoki lolenge ekotungisa amen amen mpindewo sikoyo ulokuyimenda makanda aye komeka siko makasi na ye niyeba weyo na oyo aye yeye bomuva yinzambi ye lokola azalaki nzambe umva bomudibi bisama ayoki lolenge ekosala pasi umva bomudi mulojula omuntu okoyoka lolenge ndoka alokaka moto umva bomudi masama kengeso muntu okoyoka lolenge maladi ekonyokola moto mumanya toni bomudi muntu kaini bukole bwakweze bwana ayembi kino moto azengi makasi ya kosala likambo kikwela idei wambani nakobelela koloba ete mema chimenu nga soki esala elonga bino te menu kanene mwakweze bwana to bino bakosala likambo te amen amen banguve bien bazoyokanga malamu mwakwidi munenewu nyanga nzambe monene oyo udididine dyenda dikwabo aza na kombo na ye mosusu badi bamubikila se bakobenga ngo te jija nzambi liloba na nzambe amen amen badi banguva nzambi wa bazali koyoka ngai nzambe na ngai zamba pambolo na poko lelo hadi kukakuidita busha soki kondimesa te kwena mwakuita kuli nzambi to okoki te koleka epai na nzambe kwena mwakusemana nasha bwinenda to okopusana ta pene na ye te hadi kudita busha soki kondimesali ya bwini nzambi okoki pembeni na nzambe kalika kwena challenge ni uliha bwini nzambi to kasi ezali eloko ya kotalisa te kozali pembeni na nzambe nasha wewe mwina ata yo kutu udididita busha asala kondima yango kwakulimanini uliha bwini nzambi to okomiyeba teke nazali pembeni na nzambe didida lya bwana kasi na ntango ya likambo amen amen badi banguva bien bazokanga malamu dita busha kondima njenze ku invitation ezali lokola kobianga masongolo mukuhesha kuli mukokeshi bapesi na mokonzi nzambi akusama nzambe apambola yo amen kwena mwakuya kuli mukelenga munene kabai bakuinvite to okoki te kokende epai ya mokonzi monene soki babiangi yo te udi uto mukuchibi okokoma na ekuke protokolo kwa kidini protokole ayambi yo uyaye kwe ozali kokende wapi lakisa amen amen badi banguva bien bazokanga malamu kwena ufika to okokoma te udi kwambira ni akoyebisa te bomudi mukabila bakubikile lokola babengi yo te mudi kwinini basilaji bikile lokola ozala lokasi ya kobengama te renu mwanana nenda to okokutana na ye te badi bangumva bazolanda ngai kadi chili chintonda nchini kasi oyo ekotungisa yango ezali nini badi bamba ni kunkwasa wa ngasa balobi te na kiti yango ezali kiti ya ngolu kunkwasa ako kudi ngasa na kiti wana ngolu ezali ngwasa kene mundo mututo kiti wana ezali pamba te udini mwineyi aza na kolo nango mwine yawu kolo yango muteka ngasa atie ngolu grâce ngolu amen amen
bangumva bazali koyoka ngai muchiluba badi babikire ni lusa na chiluba babengete mawa kadi muchiluba kasi na chiluba lusa ludi forma mitoko ibiki mawa ezali kuleja lusa ezali kotalisa mawa ni kufa lusa pe koyoki kokufela moto mawa. Amen. Hadi kukuleja lusa na tango kolakisa mawa nkwenza malu eza kosala makambo agasangisha muntu oyo kosepelisa moto. hadi kukufa lusa soki ezali kokufela mawa kushimishila muntu bibi ye kolimbisela moto masumu na ye kolobete kushindukai yolinge nini woningaji approche yalenga kopusana konkwasa udini luseo na kitu eza na ngolu konkwasa udini lusa na kitu eza na ngolu tuli tusemena koko ozali kopusana kuna wa moyen de la foi en Jésus-Christ na nzela na kondima na kati ya yesu kristo. nenu basomumva soki bolingi koyoka elema waditabusha elema ya kondima udi akachika chao eza na katikati wana eza boye anwadi babala kaka ntango batangi wana kuti elema waditabusha eza na elema ya kondima. litabusha lini elema isatu kondima eza na biteni misato jimanya boyebi dijadika bosukisami litekemen mpe elikya. la foi kondima c'est la ferme assurance ezali bosukisami. hakadi kono assurance ntango ekomi na bosukisami litabusha likadi bangumwe kondima ebandi komonana. amen amen. hakadi koli dituishibwa na ntango bosukisami ezali litabusha nimene kumweka mwaba kondima ese moneni na esika yango wawewa kufika kuli nzambi mpona yo kokoma epa na nzambe kwini ditabusha oza na kondima te kabyakwezeka to ekosimba te. ditabusha lyakumpala njai kondima ya liboso eza o wapi. amen amen. njakukutula mwabuvawo ezali ekolongola bipai ozalaki. amen amen. wewe kufika kuli nzambi oyo okokoma epa na nzambe ujula okwenza ditabusha dibiji akoya kosala kondima mibale. amen amen. haudi ufika ntango yo okokoma kunkwasa walusa na kiti ete wawewa kufika kuli nzambi mpona yo okokoma epa na nzambe anu we mwanyi kueta ditabusha kaka soki okutui kondima kidi didi kufikisa kuli nzambi nde ezali kokomisa epa na nzambe. amen amen. udula kwambani ayi koloba ete kajene difuma kuli muntu to ezali kowuta epa ya moto te ndi aja nzambi ezali likabo wuta na nzambe wawewa kusanka muvi wepo mpona yo kosepela kati na bomoi na yo umana ni nzambi mukwezela bwalu bwa nsongo ete nzambe asaleli makambo malonga muso wikala hamonenda oye topusana pembeni na nzambe akwesha ditabusha apesa yo nanu kondima. amen amen. kade tuli tufika kunkwasa wang'asi kasi ntango tozali kokoma na kiti ya ngolu mwaba utuli tuetele jambu lwisha bipai tokosola lisungi. amen amen. didi ditufikisha oyo ezali kokomisa biso kuluhanga na lobiko kakwena chikwabo eloko mosusu ya te chakufikisha kuluhanga oyo kokomisa na lobiko uniquement la foi kaka mbala moko kondima. amen amen. kibwalukai muganga wazamiri wambani kila mwa mokanda na nzambe ati kukakuiditabusha soki kondima eza te muntu kene musangisa to moto akosepelisa nzambe te. adi kuditabusha ntango kondima ezali muntu kene kuloni nzambi to moto aza mosika na nzambe te kulia wini moto nzambi azali pembeni na nzambe. ashimwela lukashe betelena na maboko. ngakwambiri ndiditabusha lyakumpala na biso te kondima ya nzambi bwaweta luluhanga na tili tozwa kaka lobiko nokumwaba utulieo tila bango bisika tozali nimema azala ngai niwewa azala yo katwene ni chetu chajenza to tozali eloko na biso toko kosala te kuti wenze byosu nzambi oyo kosala nyonso nzambe. amen amen. amen amen. kadi niunisangana kasi okomi kuta kuyimweta dikwa
kwachisha didi kufikisha kuluhandu chitu ditubikile ni ditabusha ozite eloko yoko kosunguna kokoma na lobiko utoko bengete kondima. Amen. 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 Bwana bwana kechi Bikama ya suka utuli tweta kungwa sobutumu watu tuliko sana kitu wanasa wanzani yangolina ntan. Amen. Amen. Zambe kusamba mwanetu Zama pambo londeko tudi tuhetaji kwachisha tuzaliko za lisungi muchikondo cha digengela dietu. na tangu ya minyoko na biso. Amen. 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 Udi ukegele chini Uzaliko luka nini? chini nati dijinga chini Uzala bosenga ya nini? chini musuchu kwa sekele chini Olingi nini ya sala melayo? tawe ikala ukaji muhete Na tangu yo siliko tuwa dikwachisha lisungi didi dikufikisha kuluhando uzaliko memeo na lobiko chikwa ukegele ati uzalaki na ngoposa udi uchagata. okoso yango. Amen. Amen. Bangumfani Bazaliko kangai kibarukai tela bango mukana wa zambi duwambese mukandana samba ekrobete mukana yatu duwambese kola ya sabakisi rien n'est impossible à celui qui croit. eloko moko te koko kosanga kosalama na moto oyo azali kondima. Tout est possible à celui qui croit. Nyonso eko kosalama na moto azali kondima. Dilolweji Na pokwa lelo audi witaba yo moto azali kondima ibibiezeka ekosalama. bwalu ditabuja Pwete kondima didi diambuluisha muntu bwakumufikisha kuluha. ezali kosunga mutu mpona komeme na lobiko. Amen. Amen. Adi kabyene bilonda Wane kolanda te bonyi bwamalo di makukwata ebele makambo ekangi bonyi ete bwaba di bakulowa ebele bato bakoleka makanda di unawo. makasi oyo ezala yango te. Umva Yesu. Boyoka Yesu. Yesu di wambani Yesu azali koloba wewe ni gwine mumanya yo mutu soki oyebi sata mumanya sata mpe ayebi. mumanya ni bobo bala majida nzambi bitabuja basunga jibu. Ayebi ete soki bayoki liloba na nzambe bandimi yango babikisami. Munyungsha mamni chidi wewe mumanyaji diabulu muchimanya munyungsha Loba na ete oyo oyebi te wana zabolo ayebi yango. Amen. bali bangumva nzambi wani Bazali koyoka ngai nzambe na ngai. kala kuyimumanya bushitu bwaditabuja Soki ozala oyebi te mokumba ya kondima kalega yazo di bwitabisha udi ukwambila ni kola etio nimeli alobi na yo te diabulu mumanya bushitu bwaditabuja zabolo oyebi monene ya kondima malgré magambenga atako makasi na ye chidi chimwitabukola oyo eleki makasi chidi chimutekesha oyo kolembisa ye chidi chimutula bifai munyera oyo kopolo ya sosi sinafa eza kondima. uvamula babana bebanyi Abombaki bana na yo ditabuja didi mutula bo kondima ekobotolo bango uvamula babyuma bebanyi abotalaki mbongo na yo ditabuja didi mutula bo kondima ekobotolo yango uvamwete chiji muvi wewe asalaki nini abo moto uvamukutodi samani abakiloko bakono ditabuja didi umushedi sana kondima ekolongola bokono chivaimweza chini eloko nini yasalaki Yesu chivaimweza oyo yasalaki ditabuja didi nyakakasha kondima ezali kobebisa yango. ne uchina chini Okubanga nini ne uzakala bwa chini. okulenga mpona nini. Amen. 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 Udi mukunang oyo alingi yo udi mwana likenge lye oyo amoni posi na ye udi ukwambila ni akoyebiso ete udi ukukengesi oyo akonyokola yo inyuma wabukozi eza molimo na minde nimbanga nyibali mulikenge lye etala banaye baza na posi na yo apena nimbakanda kumpala kwa ditabusha basala makasi liboso ya kondima. mele lukas Betele maboko. wewa nekwena wumva Yo soki okoyoka te bidi bikengela wumva ebongi malamu oyoka. tudi tuheta jambuluisha mudikengele dyetu Tozali kozala lisungi na pasi na biso kuhichila kujitabusha lya Yesu kondima na kolekela na kondima Yesu. ufoni dikengela kaya Ozalaki na bosenga nini ufoni dijinga kaya ozalaki koluka nini chivo ujingachi oyo ozalaki koluka udi uchangata. okozwa yango. Amen. Amen. badi bangumva Bazali koyoka nga hakadi muntu liditabusha na ntango moto asili kozala na kondima mwitabusha mukala
yesu andimeli ko yesu mwita buja critique andimeli bisaleli mwita buja inspiration andimi inspiration amen amen chifuye ukengele udi uchanga oyo azalaki koluka akozwa yango wewa yo haukadi ni dita buja ntango okomi na kondima kumanyi mukola muko abuto komona moto makasi mosusu te mukola ukadi ni wewe moto makasi ekomi kaka yo amen amen bikala dita buja ni ditekeshe ndiabu soki kondima ezali kolimisa zabolo utuka mu byanza bien olongwe na maboko na ye utuka ni byeba byonso olongwe na oyo yo nyonso bali bangumva nzambi wanyu bazali kokanga nzambe na ngai wewe ni diabulu uli mushara mukola ngani yo zabolo nani aleki moninga na makasi amen amen teleja yoka rien n'est impossible à Dieu rien n'est impossible à Dieu eloko moko te ekokosanga kosalama na tout est nzambe possible à Dieu nyonso ekokosalama na nzambe rien n'est impossible à celui qui croit eloko moko te ekokosanga kosalama na tout moto est akondima possible à celui qui croit nyonso ezali kosama na moto azali kondima amen amen mwana kungasa wa nzambi mukakwenze dimension jimoni nzambi tala te na ngolu na nzambe ekomi so epimelo moko na nzambe na ngolu na nzambe bakomi so molongo moko na nzambe makambo nyonso ekokosama na nzambe nzambe akokosala nyonso moto aza na kondima akoki na nyonso teleja yoka mukanda wa nzambi diwamba ni chintu kachena mwakwita nzambi mukola mokambo na nzambe alobi ete eloko ekokoleka nzambe na makasi te pindi anu ikala siko soki bokosala wekalite ni nzambi epimelo moko na nzambe wambi ni chintu chichikwita we mukola nenda dina oyo alobi ete eloko ekolo kombo na ye nani tata tweta kombo ya tata na ye jama mweta kombo ya mama na ye Merci Seigneur. amen Amen. wudi mwakudila dihanga Okoki kolela mpona kozanga koyeba kadi chikadi nzambi mwenza nchinene kasi oyo nzambe asasali eza nini bwakukuhesha dikwachishe didifuma kuluhandu kukuhesha ditabuje mpona kopesa lisungu oyo kowuta na lobiko apesi kondima nokuwe kuinaji tobi dibikene kudilomba nzambi bwanjiha bya nzambi soki oyo oza nango te ewengi kosenga na nzambe po ete ezali likabo kowuta na nzambe haujudilomba ujiheta ntango ozali kosenga yango mpe ozwi yango chintu kachene chikuitaka bili bukola eloko moko te ekoleko makasi amen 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 muchikondo chadikengela nzambi ujikusekurire na ntango ozali na pasi nzambe akoya lisungi na yo amen amen bwalu chikudinachi po ete oyo ozala yango kichidi nzambi osanga nachi nde oyo nzambe akosepela na yango amen amen hachikuka kuyitita buja soki konimesa te kene musankisha to moto akosepelisa nzambe hachikutita buja soki konimesa mutu te musankisha moto akosepelisa kati nzambe muntu ikane yudi usankisha nzambi kasi soki moto akosepelisa nzambe mbwina kwamba ni makanda abina makanda ajiki eningi koloba ete makasi ya bakolo makasi esili kwamba koko amen okoloba ameni te amba kabedi amene tumona zongisa susu amene nikata bwakukuhesha batutwe nalingi kopesa yo bakulutu na yo bava basambibwa bao babondisamaki ni busambi buningambebu na libondisi oyo nakoloba buli bufikisha muntu kudi nzambi oyo ezali kokomisa moto epa na nzambe buheshe ni muntu ekokweyisa mpe moto makanda ekopesa moto makasi akuvisha ya kokomisa byose bibadi mimutantamena chana oyo etelemelaki nyonso yango ete ekoma pamba amen amen muchikondo cha eliya na ntango ya eliya mumana kwela diyi asili kobelela dyakanyinganyinga kudi nzambi na kobelela koyimayima epa na nzambe mwimanyika mvula atemisi mbula bidimu bisatu mbula misato engondo isambo esanza motoba yeye kunyema kuye kukasulu kakelita akimi mbango na mwa ebale ya kerit kadi bwa bukola bwa munanga kasulukula kukam kasi mpona ebele bokauki mwa ebale ma yana ekauki nyota kumuhita hen
posa mai kolekela pe moko yeye mwedi wa mila wao ye muto alakela ki mabe wana yote ya mai posa ya mai Wite. pe kolekele makasi kadi bumu vanzambi usanka nenda kasi lokola nzambe azali kosepela na ye. amen Amen. bari bangumva Bazali koyoka ngai udi wamba ni wewe kwena mwakufa nyota kufa nzala ya chimoni bari bantombokela tu alibete yoko ko kufa posa mai pe kozanga biloko kolia elongona bato batombokeli ngai te. amen Amen. chivanzambi usanka nenda mwachi bwadita buje divenaji bwakula mamuka wanzambi Zamba azala kosepela ne pona nini pona kondima azalaki nango kozala na zuwa pona mibeko na nzala wamba dikadi wewe alibete kasi yo ashabudi bwana mula wamba atalo lengo la keli mabe kwena mwakufa nyota yoko kufa posa kufa mai nzala kufa nzala ya chimoni basenja abatu elongona basenzi oyo te nkaji mumana kukulongolwela mukaji wa mulufwira nasili kobongisela yo mwasi akufela mobali bwakukujisha pona kolesa yo zambi twasakijira nzambe matondo zambi ulekela bavani depo nzambe atiki bato basaki na badepo ya byakuja ya biloko ya kolia. amen Amen. zambi ulongolola ulekela banene Nzambe atiki bato minene ulongolola mukaji wa mulufwira abongisi mwasi akufela mobali mwina umushala ni tuntutule ye wana kutatika na tumwa biloko ya mike penza. amen Amen. amen Amen. zambi akusamba Tika nzambe apambola yo zambi abweje bujitu bwajita buje munda mwe zambi yeye mkuhala jita buje mkuhala byonso nzambe akotisa monene akondima kati na yo soki nzambe apimeli okondima apimeli makambo nyonso. amen Amen. ngakwambiri ni ngasa Na biso ete ngolu ndambulisha lya nzambi lidiuhesha bantu wakubafikisha kuluhana na bete ezali songi na nzambe akopesa bato na bete mwana muti nzambi wenza mukaji wa mulufwila ngasa muchikondu cha chiyola wakumufikisha yeye kuluhana chidi umwezela bungasa nchinyi kumuhajita busha tala lolenge nzambe akoselela mwasi akufela mobali ngolu oyo kokosungela tina ete lobiko kasi eyaki na nzela nini apesi ekondima. chema nuri munguvu nayebi te soki oyoki ngai lelo zambi akwambulisha nzambe asunga yo akuhesha dita busha apesi okondima chidi kufikisha kuluhana oyo komemona lobiko lwakulela ya kobota lwakutanta ya kofuluka luhana lobiko lwakondo hibu ya kobikisama luhana lobiko lwaaktivite yebo ya aktivite na yo kabyane bifumo mwaba mugoboto okowuta na nzela mosusu te zambi kiujuwenza nzambe nde asalaka. amen Amen. ashena mukalenga lukashitumano betelana nokolo maboko hadi ali ya ulwa ntango eliya ye udi umwele moyi apesi mbote mamu itaba mama ndimi mama pesa koku mai pesanga mai jeni tatu wanyi alobi ete tata na ngai tena mwakubenga bwa mai nakokoboya te mpo na mai. amen Amen. hakadi uya ntango akokokende wakangata mai mpona kozwa mai belejayi muntu mumana kulongolola kudi nzambi yoka moto basi babongisaki uta na nzambe didi akumpala liloba ya liboso udi uitaba andimi didi biti liloba mibale udi wamba bulelela alobi solo muntu di nzambi ulongolola katuni mafito moto nzambe abongisaka azalaka na lukuta te mafiki anu hangisha malo abutumbi bwa nzambi lokuta nde ekosangisa bino makambo ya bokonzi na nzambe. amen Amen. bali bangumfani bazali koyoka ngai muntu di nzambi ulongolola moto nzambe akolengele ujini ditumikile aza na botosi ujini bulelela aza na solo. amen Amen. ujini diitaba aza mpe na kondima lokola